Voilà, mais il passe ça. Mais quand on peut être d'abord félicitations au tokuti ngulu na yo azobota. Donc mon azobota ba ne belé, mais quand peut ko bet la biso élevage na yo et les karanéni awa. Aux salons en pleine fleuve Congo, expliquer biso. Ce que on a pensé aux ngulu pa na ngai yaka. Maintenant il y a nalinga au mec peut expliquer beaucoup la ngone parce que beaucoup la ngone. Yaka ngai ngulu na boko na divagation. La divagation. Allez, bilou kaba tu na futi mbongo. Yo ozo boko la ngulu na yo awa kaka. Divagation na divagation. Aye moka de bré. Aye moko ka aulia. Yo sombe la baka, o sombe la kabango. Ils sont des blés. Ils sont des maïs. Ninga boti wana. Bongi sa. Ninga boti wana za capable o somo matembele. Nyos tout na pesiyé. Ninga boti wana o matembele. O pesi ba ngopo na lia. Ça c'est bana kola. Bon. Moni ba ngé o moni bana wana. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Mbote na balandignon c'est fantastique info to tondi samina sengo. Ya ko sale la bino vidéo lelo. Où vous allez rendez-vous ya bande konion so oyo bandi makimbo kana biso ko bonga na musala, c'est-à-dire na bande ko ba musala bilanga, bande ko ba ko sala pêche, bande ko ba ko boko la pebi bwele. Alors na zalina ndeko na ngai oyo to kutani na awa. Oyo toko solo ane makambo teli bangulu azoboko la bango en pleine en milieu libre a tozali na kati ya fleuve Congo mbote ndeko na ngai mbote nde voilà mais quand peut ko rappeler balandi ya fantastique info kombo na yo nani kombo na ngai lipasa voilà papa lipasa merci beaucoup oyo ezali mbala na biso ya mibali kokuta na yo awa na kati ya fleuve Congo alors mais lelo tonto lobela sujet oyo eko interesse balandi ya fantastique info o bavandi de partout bazolanda yo na bokebi nyonso na élevage zo sala en pleine autour ya fleuve Congo élevage ya bangulu mais kapé ko expliquer biso élevage yango lo kandengene bangulu na boko la ngo na soma ngo na mboka bangulu na boko la oyo bakola ka oyo minyoko mikuse Wana ngulu oyo bengi monoko mukuse. Voilà balandi ya fantastique info, tozo ta lisa to kuzana na pemena ngulu ango parce que bandeko azola na biso na fantastique info, ba meka komona, ba epa biso soki azali race nini parce que papa na biso li passa. Ma ya bengi eka ngulu, ya monoko likuse yo wana oyo, ya bengi bangulu na yango wana, abengi bango monoko mukuse. Voilà, donc tozo na ba commentaire bandeko na biso de partout. Boy, c'est ceux qui basali large nini, basali race nini, ceux qui basali large white, ceux qui basali pétrin, ceux qui basali diroc. Voilà, mais il passe ça. Mais quand peut-on bête, attention d'abord félicitations. Oh, tu coutes ngulu na yo azobota. Donc mon azobota ba ne belé. Mais quand peut-on bête la biseau élevage na yo et les karanéni nini awa. Aux salons en pleine fleuve Congo. Expliquer biseau. Ceux qui ont la pensée aux ngulu ils panent ngai yaka. Maintenant, il y a une langue qui peut vous expliquer beaucoup la langue parce que beaucoup la langue. Il y a quand même une langue la divagation. La divagation. Allez, bilou kaba tu na futi mbongo. Yo, ozo boko la ngulu na yo awa kaka. Divagation. La divagation. Aye moka de bré. Aye moko ka aulia. Yo sombe la baka, o sombe la kabango. Ils sont des blés. Ils sont des maïs. Ninga boti wana. Bongi sa. Ninga boti wana za capable o somo matembele. Nyos tout. Na pesiyé.
ninga boti wana matembele opesi bango pona lia bon moni moni bana wana okuti bango bavani en plein air ouais en plein air donc yo zo sala élevage ya ngulu awa en plein fleuve Congo osombaka ni aliment ni son de blé ni son de maïs ni bongisa bongo ba farce bango ngulu bazo pa farce te vaccé bazoka ili kaka ndenge ni sport bazo farce pa nayo kish Izali, na pesa bango kisa mungu angate. Na pesa bango nini? Na pesa bango kisa bokoko. Tozo to mndeko lipasa tozo sepela na yo, je crois nazalinga imogote. Balandia fantastique embole ebele obazola nda yo. Bazo sepela un peu na ndengo zo partager boye bina zo sala élevage ya ba porc na ni ya milieu naturel. Olobi ke osomba ka limate pe opesa ka bango vaccin te osela ka versa bokoko. Versa bokoko ngosa le ezali nini? Na pesa bango kisa bokoko, na pesa bango bakasa ba paipai. Ah. Parce qu'on a beau voir les gens qui sont là, au moins on a bien, les gens qui sont là. Voilà. Ah, après ça on va qui se paye paye, na tout à bambi là, na sangsango, bien mungwa, na va qui se bani ni bani, va sense wana. Na pesa ka bango bangulu na otomoni na santé kitoko oyo o dépassaka 0 francs à part que ceux qui a lilo ka mutu nde yo futi. Ça là un peu commentaire s'il vous plaît. Mutu nyosa da wana. Mutusa futa mbongo. Mwa futa mbongo penda siku ngulu nga ali o biloko meme 50,000 francs. Nadara capable o futa to solina mutuana. Na futi mbongo. Mais na tika bango ka divagation. Voilà, o tika bangulu na ona divagation, mais kokamwa biso komona yango, bangulu na bazali la divagation, bazali en bonne santé, bazali vraiment minene, bazali na vraiment to moni penda boti kitoko mais olobi o pesa bango le côté. Alors, maintenant il risque est-ce que omeka ko sala comparaison tité musunina yo o yangulu na yo teka ozo boko la wana milier naturel na divagation ndenge mo bengi yango na par rapport bangulu bazo boka mana porcherie la ngoko de belawo ba tozo we la ngoko belende bota mi wana na zan mal à l'aise ba musu ko mo yo pesa ngambongo kutu ke na zo mbongo me na zo mbongo bongo te bakola nan bakola nan bakola nan. Vous en avez combien de ngoul à la carte ya fleuve Congo? Nazar loa 15 ça quand on va boter miwana. Vous en avez 15 ans déjà ya minene. Oui ya minene. Et ya minene yo ba na zemi ba za 4. Ba za 4 déjà. Ba na ça compte. Ah papa li passa. Mais yo ko le ngo wapi tozo solo na carte ya fleuve Congo ou te ki na mboka nini d'abord bete li solo na yo mo. Patina ngai. Papa na ngaza ki mutu mo ba za na banyama. Azaki mutambo kanini? Ah. Ala mutabandundu. Mutabandundu. Voilà to petit peu bande connu sur bandundu ya grand bandundu. Mbote bazolanda biso. Tozo se pelana o makasi papa li passa par rapport ya découverte oyo. O salisi karangai mokote, mais o salisi bebele balandi ya fantastique info. Alors, to kosuka na ona question boyerota la pour o te kara ngon ngene ni pour bande bazolanda ona direk ya fantastique pour te kara ngon ne. Na te kara moko so e ko 3 mois. $50. Côté caramor $50. De yoni ngosa bangulu na ba matarape pesé te ba pona bango te. Na te kana pote. 3 mois kaka na ebi. Ndenge na te kaka. Bon bangula minene déjà automonia minene to la tena image. Wana. To kene o pesé ango kuna. Côté kana kilo combien? Côté kana kilo combien? Côté kana kilo te. To za mutu mo ya somba ango akenda kane ya kino te ka yo kuza bisombongo. Ma combien meka pe ko kabola balande ya fantastique fo balingi pa somba pa na yo papa. 100,000 ezali. 600,000 za. Il y a 500 000 locaux là, $200. Net ngulo moni munene wana. Soto ke kuna, ako bandla 800 000. Okakoli 400 000, papa simbongo. Ah, vraiment, mais papa li passe, c'est pile makasi. Nandenge ozo partage connaissance na yo, na milier, na kati osika tozo mi na kati ya fleuve Congo. Mais meka un peu pour na tomeka ko libere yo, meka un peu ko se tali sa balandia fantastique info. Choua na weza laki ndenge nini, pour na oba ndaka ko boko la misi mbaba, bangulu na milier awa ya fleuve Congo, tali sika tozo mi awa, autour na yango awa, ma izali partout, bangulu bazo ya minene, pas bazo liya en divagation. Pour na nyo pour na yika choua ya awa. Moto se msinga ngulu et la mbisi oyo na tekaka elle vient il faut na tika na ba souvenir mbongo mbisi na zoteka et za souvenir te na otika na ngo papa na ngaza na bangulu na mboka na tinda ka mbongo eye ce kwa ye awa na simbelio yango wana e biksa ngai yango biksa bambise ekozala te na minute oyo soki makambo yeli ngai na ozangulu nanga moko na teki yango
Voilà, merci beaucoup to sepeli mingi papa lipas na ndengo talisi balandia fantastique info. Alors message nini to ndu pesa au micro au lo bana bande kuna yo au bazota lo mokili mobimba au bazape na besoin ba meke un peu ko investir dans domaine ya élevage ya kobuka la ngulu pe lokola la yo mais baza pemeni pemeni ya flevité. Alors meka pote ba osala ndenge ni pe bisa bango lo koni ya mabe au yo monaka na na ndengo sala élevage ya na yo na milier ya en plein air et lo ni ya mabe mona Naza le bate. Ce qui va dans la poste ya kozwangulu ba ya ne pa na ngai li passa na ngkole. Voilà. Ngana oyé pisa bango ba kisi nyos to oyo na pisa bangulu na ngai ne baboko la ma. Ni maboko ma rata. Ah ba vétérinaire ya raté. Za bongo. Parce que quand mangulu o to cha ba vétérinaire bazo konda ka mayongulu na okara. Mutunyoso kutuna wana ngkole soko yawa pona ngulu. Awatina yo ya pa li passa. Voilà. Référence Yangoul la carte avec Kinkole, c'est que tous amis balandé fantastique info, Ezaline de Goli passe à autre petit vraiment merci. Nandenga petit sur temps naye, nandenga pas partager connaissance naye, nandenga ni beaucoup la bangulu, na milier sauvage awa na carte ya fleuve Congo. Merci mingi papa li passa je crois bandeko ba kobenga petro comme ça bango esika afin que ba sombo bangulu na yo je crois que repermer te bango mais question na yelinga na mutu sikoyo est-ce que bangulu na yo ozoboko la milieu sauvage oyo molobi na divagation alors est-ce que ceux qui mutaiche na porcherie na enclos est-ce que simba eco simba et essentiel ndena ye bisaye ba yo biloko na nga o na lesa ka bango. Merci beaucoup. Tous ça la promotion. Il y a université buissonnière. Donc, quand on a gagné moko, il y a bas professeur, na biso, oh, il y a papa les passe à tel ici biso. N'engini yoko boko la ngulu, na milé sauvage. Hier, wa azalika kana pemene ya fleuve Congo bangulu. Bazolia micho, puis bazolia biloko bele bele. Il y a un comme ça on minene. Merci beaucoup papa les passe à. Donc, quand on y va la cima. Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.